nayebi te na nango akanisi bongo parce que babiloko tosalaka na scène ezalaka te ke tosala yango mpona koencourager le mal, ezalaka ke toza kodénoncer le mal. Ko bokondana badessin animé te mpo nini? Non, bino bosalaka babiloko na bino boye mpona bosala mpe mpona bamikolo te. Babuzo bonga na sala na kati ya dessin animé ezalaka. Omona pena Tom et Jerry aolanda ye Tom akima boye Jerry azolanda mpe akomi place mo apetele mokinza pui pa akimi. Bokondana ba Tom et Jerry wana te. Bonjour, bonsoir mes téléspectateurs. C'est là au dépend de l'endroit où vous vous êtes trouvé maintenant. Et c'est bel et bien moi, votre humble présentatrice, Nora Sengala Tigresse, autrement dit la bomba. Hein, la bomba dans une autre peau, quoi. Et j'ai dit bon week-end à toute personne qui aime Nora Sengala Tigresse. Et sans oublier mon boss, donc Nicolo Kandeboé, Bako découvrir quoi. Je suis maintenant sur Gemidor TV. Je vous dirais déjà de vous abonner massivement sur notre chaîne Gemidor TV. Et là, vous allez suivre des informations sûres. Informations open à source, des vraies informations. Ils allaient présenter par moi-même, la préférée de vos journalistes, Nora Sengala Tigresse. Donc, les langues à moi trop, et là, j'en profite pour dire encore bon week-end à mon enfant, à mes enfants chéris, Richmond Malonda et à Poupi Presley Dia, ainsi qu'à Cristiano Colomo. Et là, j'ai dit encore bon week-end à toi, Moun Zerba, et je dis encore bon week-end à toi, Nadège Botei. Je dis encore bon week-end à toi, la personne qui est derrière la caméra, le grand caméraman Versas, donc l'Isoyen Zambe quoi. Et là, je vais faire une surprise à un comédien qui est ma banda. Donc, ça l'a eu surprise, je l'ai appelé, mais il m'a dit qu'en tournée, il n'a pas les tons. Mais vu qu'il n'a pas les temps, non, faut ça descendre place et travailler. On va discuter sur son art, on va discuter sur ce qu'il fait, on va discuter par rapport à ce qu'il dit. Et vous allez comprendre pourquoi il dit ça, pourquoi il fait ça. Hein? Parce que moi, ma fan nabiso, binonde batubosala abiso. Donc binonde batubosala artiste comédien. Ce qui lelo ma banda, c'est parce que binonde bosala qui est bozotala yé, ba vu na bino, mam na bino ba conseil na bino. Les hommes matissa. Si aujourd'hui je suis ce que je suis, c'est aussi grâce à vous, tel que Baby Yolande, Baby Yolande, donc moi là mon sang quoi, Baby Yolande vraiment de gros zouzoubi à toi. Sans oublier encore, il y a Isaac mon concole, mon pur vieux de dedans, il y a Edoma Mona, donc bisous na bino moi na bino yo maintenant na pomme susu. Bon ebenga na kuna, donc na kuna te na za koto yo. Non tambola na idéologie mo comme Siland Maïtiol. Donc maï etiol ba côté ya ba Gemidor TV, Nora Sengala Tigresse ndesiko akiti sur le terrain aïe de découvrir ensemble avec vous, Gemidor Karmambonde Zalaka. Sans oublier, je vais dire aux caméramans de m'accompagner à l'endroit où se trouve ma banda, ensemble avec vous. Par rapport aux questions que je vais poser à ma banda, vous allez découvrir pourquoi ma banda dit ça, pourquoi ma banda se comporte de la sorte. Si et seulement si ma banda aussi a un père, ou soit Abima, Kakabongo, le rôle artiste, M. Babima, voilà, indépendant. Donc, ensemble avec moi, suivez-moi et on va découvrir qui est ma banda. Ouais, Tozali en direct de Gemidor TV.
Donc nde nangaki bana ya Gemidor bafani ya Gemidor bafani ya mabanza dans nos miens quoi bato balinga biso bato balinga artiste lokwa ba mabanza na moni artiste na biso tanti lindo brifi lo sako donc mingi mingi nde yo papa to mekampe ko ebisa bafani na yo est-ce que mabanza pe awuta wapi azala na papa oyo asala cueillir azala boye ou comment Lisala Ngomba. Lisala Ngomba? Ouais. Ah, Lisala Ngomba, paix à son âme, vraiment paix à son âme, notre papa Lisala Ngomba. Dans ce beau monde, ma banza boye, azo reflété vraiment l'image de Lisala Ngomba parce que il fut vraiment un grand artiste dans notre pays. Ok, papa ma banza. Mais landa qui ba pièce na uto ça la dernièrement. Ba pièce na uto ça dernièrement, ezo lobisa batu bazolo ba ebele vraiment donc on valoriser moi cité. On valorisait vraiment bas cité. Comment se fait-il? Ok, quoi ça la gag basi bazala ba maputa na tolo et tout consort. Bon, na ebité na ngwa kanisi bongo parce que babiloko to sala na scène ils arrêté que tout ça là pour encourager le mal. Ils arrêté tout ça pour dénoncer le mal. Ba comportement est bon ils allaient. Comprendre? Parce que nous avons tant à juger biso na dernier jour, à juger biso selo ba rôle to ça la raté, auto incarne raté. À juger biso selo ba comportement na biso vrai. Les autres comme maman bomengo, a banero jouer na mingi na groupe salon ndoki, mokola suka nzamba lo baneyo za ndoki na lifelo. Mais maman bomengo bande quand même ko couvrir nzoto na ye. Na pesi exemple. Ah oui. Na bi ke ba comportement wana oyo monaki wana. Na kati ya film wana eza ba comportement vrai eza histoire vrai donc ba jeune fille au bazana ba comportement wana on veut aussi okende nango bandenge mususu ki bango batika la bon en plus à moitié nu et metto la ici parce que biso ça la interprétation et la réalité tout ça l'interprétation et la réalité on vous appelle des éducateurs de la masse mais oui yango tout ça ko éduquer tout ça ko encourager yango te mais tout ça ko condamner yango toza ko dénoncer yango misala au diable azo sala na mokili katia ba fille to katia ba garçon ba comportement wana au diable azo sala donc ngai musala ngeza pona ko dénoncer ba comportement nyonso ya mabe. Ouais, ba fan na yo balobaki que je ne sais pas il y a des questions là jamais ba mona tailleur azwa mesure na maboko pe azo simba mabele ti na ba fesse wana pe kaka ezali oui soyi ba mona te mais ngana yebisho ke ezali ezali na ba frontière ko to mona bena militaire ndeti yo boye limbisa mona ba frontière des arabes ça la contrôle moi pendant kazo simba ti na ba parti o ezali sensible ozo mona mais en boule ka ki azo contrôler o munguna mutakota na eloko mabete ma o simba ezaba biloko to vivaka na kata mokili esalemaka. Mais koto basalela ki brosse moko wana vraiment wana pe lisusu kaka to lobani non brosse moko eza mise en scène eza mise en scène ouais eza mise en scène eza na brosse mi balé mais biso na mise en scène to bimisa ngo brosse moko po bakolo histoire ngo solania ouais. Comprenez, c'est vraiment un artiste mabanza ou lui c'est un comédien donc tout ce qu'il va dire et on aura le quoi netinyo so yesa la ezala na kata scène on peut continuer beaucoup ka solania peut fautaka comédien vraiment. Bozolo bachabi soponani atayo moko. Oui, on te comprend papa. Ouais, donc ezali bakolo histoire banda c'est la brosse moko. Mais biso ce qu'on a raté à scène, le rato ça ko interpréter histoire wana. Oui. Alors moi tout c'est la brosse moko on ezati to sombi des brosses et même couleur. Na mise en scène to bimison le quoi c'est la brosse moko. Et le ça la sengo po bato batali yango bazo lo ba pourquoi c'est la brosse moko donc c'est que mise en scène la biso. Oh yo poye biango. Ouais, na mona ba commentaire. Mais au début tu étais quand même étonné non? Non, étonné te ngai za musala ngai musala nga na salaka na sala ba analyse c'est-à-dire nga tala ne position nzambe. Na tala position nzambe. So na bi ke loko na sala na zala nga na kata droiture. Et pas nzambe na za condamner te bo so muto mokila condamner nga je m'en fous. Mais lorsqu'on apport na yo na kati ya République démocratique du Congo, apport na yo na monde cinéma eza nini? Na pesa elengi, na pesa premièrement na pesa na courage na ba jeune ba fongola ba chaîne. Ba tutu ba yebika ke ezalaki nana takaza esepelisa
ezalaki Top Vision, ezalaki Congo Mikili. Na artiste comédien idée na yo. Ouais, na artiste comédien. Ba jeune le quoi biso. Donc nga nazali jeune o aliboso na oza na kati ya parmi ba grand wana na osé kofungola chaîne. Lelo yo ba ninga nyonso pe balandi. Eza mabete ya mibale ezali na ya ko bakisa mo elengi mo na bagagi parce que bagagi ezalaka déjà. Nga siko na ya na buzoba na bagagi. Sotali batu nyonso bakoma osala bagagi kaya buzoba. Mais bagagi liboso ezalaka omona ke no mwana moko boye baparane bakufa bapapa kulutu baye babotolo lupango mwana ngo akomo otelenga na ti nzambe apamboli akomi na mbongo gage esili. Mais nga siko na ye na buzoba omona penda ke patron na nga azoloba mabanza lamba biloko wana avec beaucoup de prudence nga nazwi prudence na tie. C'est-à-dire histoire ezana déjà comique. Bato ba jouer na kata to sali no comédie te bato ba oseka déjà partir ya histoire. Ngai. Mais que bagag na yo bana balandango il y a deux enfants. Na cité ozo par rapport à ba port on na mema. Oui, yango pe na ngina loba excusez na kati yote. Po idée bana ba otala. Quand tu parles de Mikinza, Masoko devant le genre, il y a des parents responsables qui te suivent, il y a deux enfants, ope balinga kayo ba fan na yo. Tant musiko yo bazoloba ozoloba bongo na télé. Tu les inculques quoi? Dessin animé basala ngo pona banani bana to mikolo. Dessin animé. Mais le monde évolue, au monde a l'élo internet, monde a tout à téléphone. Oui, dessin animé. Basala ngo pona bana to mikolo. Qui patenga pe nga dessin animé makasi. Ouais, mikolo pe batala ka dessin ya bana. Objectif yango ezaka pona ko sepelisa bana. C'est ce que beaucoup na ba dessin animé te poni non bino bosala ka ba bilona bino boye poni bosala pe pona mikolo te. Ba buzo bonga na sala na kata dessin animé ezalaka. On a Tom et Jerry à Hollandais et Tom qui m'a beau Jerry à Hollandais pas comme place moi péter les mots qui ne puis pas qui beaucoup dans la Tom et Jerry en a tu vas ça la honte vous comprenez c'est-à-dire ba parents wana o baloba ke te to korota la mabanza te na bana me batala ba catch américain ba catches donc ba catcher à basi ba catches ba bunda pe na ba silipi. Il faut faire la part des choses. Nous sommes des Bantous et là sont des Européens, des Américains. Théâtre Bantou ezarani. Il faut qu'il y ait de l'éducation, le respect et tout. Théâtre Bantou ezarate, théâtre obiso to tangi na ina awa e utaka akuna na poto. Makamo no soto sele utaka akuna. Caméra ba Bantou ezarande. Boye la biso so biso sa makamba ba Bantou, boye biso ba caméra ba Bantou, ba micro ba Bantou, ba lumière ba Bantou, makamo no so ba Bantou. YouTube no to sele o, boluka pe ba Bantou. Ok, merci beaucoup. Nous voici arrivés à la fin de notre émission. Je ne peux pas on ne peut pas nous séparer comme ça sans même qu'ils disent un mot ou soit des salutations par rapport aux personnes qui les aiment. Donc, ma banza, moi mbote na bae o balingarayo. Ouais, na pesi mbote na Chule Makombo Mokalo, na pesi mbote na Christian Mafuta, basketteur de luxe, na pesi mbote na Papi Punga le gouverneur na kati Afrique du Sud, na pesi mbote na Fiston Randy Boss Live. Na pesi mbote na Pomaneno antivirus na pesi mbote na Nono Mbenza la lumière de Bruxelles na pesi mbote na Daniel Makabi Daniel Makabi na boaka ekala na zongeli vraiment ko boaka ye na pesi mbote na Gali Bokongonia Magali Bokongonia na kati ya États-Unis Magali Bokongonia na pesi mbote na Tantini Lindo Losako na pesi mbote na Nadège Botei na pesi mbote na ya Franco na pesi yo moko pe mbote na pesi papa nani Sabalo papa Panga Adeba asumbala nganda wana eza ba mipepe ya sika ba maya sika oyo Tantini Lindo azo chapenda po yo yebike po makambo ngo penza efanda po banani oyo bapeti mo bauta kobima mikolo oyo boye bakomi moi fier yango mo Tantini Lindo penza donc azo chapwa papa chinois vraiment donc mundirba na pesi mbote na yo moko na pesi mbote pe na ezongi lisusu merci na pesi mbote pe na mobile na wana comment les asunani John ayo OK, comprenez, c'était vraiment l'artiste Mabanza eze misana muna ya mbio tu peux me poser ngam na biso pesa batumbote pesi mbote na John ayo na pio mbote.
Voilà, comprenez seulement. Donc, c'est bel et bien. Nora Sengala Tigre, c'est autrement dit la bombe. Ah, vraiment dans une autre peau, quoi. Donc, vous découvrez Mambasika, des informations sûres. Parce que Bissot Martela, Kaka sur Makambo, est vrai. Donc, ça, la descente, na lieu, il y a tournage na bango. Pour moi, on a ma bande, comment il s'est changé. Il était avec les amis, il y a eu un peu de désordre, mais. Veuillez un peu nous excuser par rapport à ça, quoi. Donc, je vous aime tellement. Et derrière la caméra, j'étais avec Liso Yanzambe, Liso Yanzambe, la personne qui détient son cœur. Donc, aïe, aïe, aïe. Il va bien Moïse, donc, Yende Pena, Moïse. Hein, Moïse de la presse, quoi. Donc, Nzambe, il y a un caméraman, Moïse. Mes salutations à toi. Merci, na image à Kitoko Oyo. Quant à moi, je dirais encore un grand merci. Un grand merci à Richard Malonda, donc prêtre dans mon monastère, il y a solo. Un grand merci à ma copine Nadège Botei. Donc moi c'est à Pembe, moi c'est à Bafosette, moi c'est Nzela Minou. Un grand merci encore à Nadati Lubaki Yomutozo Talangai. Donc bisous, il y a trop, bisous vraiment, il y a Ebele. Tantine Lindo, j'ai t'amour love tellement, il y a trop, donc on vient il y a Katimini, Bambote Nayo, place aux Ali, sans oublier le cordon noir, le juif noir, Moundir, aïe aïe aïe, Mobile Yataï, sur hôtel Mobile Okumi Sinkolo, Nabouakio, Mutosengi Libanga, Nabouakio, sans oublier encore mon boss. Ouais, mon boss. Donc, restez branchés, restez scotchés. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne. En fait, comprenez l'ambiance, ce sont des artistes, quoi. Ce sont des artistes. Merci à vous. Quant à moi, je vous dirai à la prochaine et bye. Bisous.